Lobi. JB Mpiana. Bravo na biso ya Wenge ti. Toboya ye te. Soki osali asali nini? Kasi alobi kasi so na baki na JB. Moto abwaki Héritier Watanabe, mokonzi ya ba Wenge. Koto namoni mia de son nayoki nzembo moko abwaki kulutu Werrason na jeune. Reconnaître vie na ye mabe eza wapi? Mabe eza te. Papa na ye ta reconnaître ye. Soki bino reconnaître moni ya soki moni eloko boma biso na Congo. To tobosanaka noki. Tobosanaka trop. Eh nga nakoma na nga lipasa nakoma na nga lipasa mais oyebi ke avant ma lipasa ozalaki na motu moko boye wana nde yo obosana noki le 18 mois ezalaki afala abimisa na héritier abimisaki date le 18 ezala na calendrier evemi ezalaki te donc babina donc bina wana ndenge okuteli yango na nde ozoyoka instrument ebeta eso bakota na baimage baclip nde bacomprendre a te mona omoni kolongola wera bajibe bazekwa bato babina su te Eh, générique ezala su te. Ebele babinisa bato na mboka. Te, ah, baza te muna bati. Bato babina su te. Ba innocent bato obinisa bato awa yo mpe bapesa yo yo moni yango te kaka bino bobinisa. Bapesa kasi bapesa ye. Nakipa data ezalaka moko tonozela mokili ndozela pendant 2 ans. Le 20 décembre, c'est miel de son. Ipupa album international. Oh, eda bisa da liboso ti. Ya oti obimisa le 18. Te naki yango te. Naki yango te. Motema mabe. Oh, Nzambe. Zaka pembeni moko na tosola préambule, tosola préambule, tosola. Ti watana ba oti obwaka album. Tosola préambule. Mokili banozela bango te. Mokili banozela préambule. Hein? Mokili banozela préba o tangana te. Mokili banozela préambule le 20 décembre. Préambule. Surtout ata mwana moke. Esika oyo ya temple. Awa mpe oyo kinga kato abeni. Tozwi ba musicien ya bato te. Obetika na ba musicien na bino. 2 ans asalaki na 2 ans paye matos. Na 2 ans studio na palais. Po azalaki yanga koso na palais na studio na palais. Matos ya biso ba musicien bayaki abaye baye boyemba te. Donc ba album oyo bobeti na kati ya palais na bino sans place. Makambo na kati ya congofrance.com. Merci beaucoup na bandeko tout bakozwa occasion kolanda émission na biso na 3W Congo France na Kin Mikili TV. Merci na mon boss monsieur Didi Pumba kotela biso na musika. Lelo eza nango jour ya Noël, lelo tosali descente, tokiti epa mi ya descente après kobimisa album ne le 20 oyo déjà le 18 bomonaki ba vague ya ba album ebimaki ba Ferre Gola, Héritier Watanabe, Fally Ipupa, batebele babimisaki mi ya descente abokaki le 20 préambule. Lelo na kosolola na moko ya bouche autorisée na ye tomeka kosolola par rapport à album ndenge bato bayambi yango ndenge ezomarché mi descend sentir déjà album déjà ya 17 titres nayebi te na kati ya 17 titres namoni déjà featuring mataki na album na kati namoni featuring moko na motu moko Angola namoni mpe ayembisi na ndeko nde moko na kati nayebi te choix ya miel de son bato baza ebele nayebi te choix ye moko asali wana tokosolola yango mais nayebi na kozwa miel de son lelo tosolola na bouche autorisée nde moko oyo tozali lelo eza yango joyeux Noël na bato nyonso balingaka biso mama Emilie Nzema motema tous pepele ya mbetolo napesi yo mbote na mosika. Bonjour. Ouais, bonjour mon nom le milieu de la presse quoi. Bah, joyeux Noël na kaka la oyo vraiment parler de fan de nos préambule donc tout fêter donc en famille quoi. Bo fêter ya famille préambule bato bayambi yango ndeni. Ouais, préambule déjà donc sans vous mentir tokosa bafanatique na biso te. Donc préambule dès qu'il bien nous avons dimanche le 20 le 3 de 25 déjà donc 5 jours. Donc ça da oyo esa na terrain. Esala oyo esa na terrain, est-ce que bato bayambi yango ma na ndenge bozelaki préambule? Combien d'années avant bobimisa album depuis mai de so alonga pa Werrason? Eyaki 2 ans. 2 ans ya préparation. Tobimisi en 2020 le 20 décembre. Donc toya ba DDDD. Donc bato ya bayambi yango vraiment donc ya bien ça. Ya bien est-ce que nie ko savourer ka préambule quand débat continue. Pas même un mois, pas même une semaine, 5 jours. Et ça oyo ça de na terrain. Ça ba clip. Donc toza stratégie mo boto bimisi. Donc semaine to kota nde to lancer ba clip siko. Auditeur nani? Nzambe. Na ba fan. Est-ce que lelo ba bato oyo boyebaka na maison mère, ba fanatique ya maison mère mpe bayambi yango vraiment na motema malamu, bafungoli yango motema? Te soki nalobi ke bayambi yango motema malamu te seke na nakosi. Po ye mo le roi de la forêt ana mikili. Ba joyeux Noël esika azali koko na biso. Lelo journée na ye mpe. Donc so koti na bord ya prise le roi de la forêt donc miel na miel. Donc andimaki te. Donc asitandaki te. Donc comprendre azalaki na guerrier pembeni na ye. Donc ba merci na ye. Donc ba fan tout à maison mère. Omoni mona ekosa te moni kala. Ezalaka ba fan ya Wenge, musique ya maison mère, ba fan ya BCBG, ya quartier latin, ya Viva la musique. Lelo ezala su bongo te. Osali musique no bien, bakumisi yo. Donc fana moto azala su te, bafana bakoma donc ya bonne musique, obeti bien, balandi yo. Donc bafani tout ya Wenge Musique ya Maison Mère, ya Quartier Latin, ya BCBG, ya tout oyo oyebi, baapprécie album Préambile. Donc ozwaki mpenza temps ya préparation, yango epesi fruit, ozopesa lelo. Combien de titres na kati? Tobeti 15 titres, 4 génériques, 11 chants. Donc oyo tokaba titre baka barumba kaka. Donc ça va déjà, ça va déjà. Combien de featuring? Bon, featuring asali mibale na ndo somo ozala na aka portugais, mosusu abeti na bodécouvre mpe biso mo devoice ani kinois, mais aka mpe ya mikili. Donc deux featuring kaka. De featuring. Belo musique ndenge motambola, etambola mosusu français, baaméricain na kati, faut tosentir ndeti bazouk, toyoka ngo na préambule mpe na kati eza. Ezali, eza bafrançais, eza ozoloba, eza mpo eza préambule, eza premier album na liboso. Donc azwi mpena tamo desa, tofandaki desa mo, afandaki apamba te. Donc eza mpena concentration. Donc ayembi, donc oyo bino bozela bocouvrir na préambule. Donc botestaka je bozwazwa yango, bocomprendre façon ayembi oyo tosengana eza. Mais tobi bafiti koke mwa libanda, to tozwana na biso ya mboka po epesa makambo ya bomo ezoya, bazela bafiti ebele. Mais bien sûr, depuis que tu pas Werrason, combien d'années? 2 ans. Depuis que tu pas Werrason? 2018, 2018 to 2020, préambule epimi. Omoni bato mosusu asalaka, moni mosusu asala alungwe lelo, un mois, 2 mois, abwaki 3 jours, 4 jours, un sini, 2 semaines, kiu ya sorti. Donc biso tozwaki mpe na temps na 2 ans tofandaki wana. Moni esika oyo ya temple awa mpe oyaki kato abeni, tozwi bamusicien ya bato te. Obetika na bamusicien na bino. 2 ans asalaki na 2 ans, paye matos na 2 ans, studio na palais oyo azalaki yanga koso na palais, omona studio na palais, matos ya biso, bamusicien bayaki awa baye boyemba te. Bango bana album oyo bobeti na kati ya palais na bino sans place. Makambo eza na kati awa. Donc palais moko nde ekoti mikili, mastering evimbi, mais tosali na kati ya palais a. Donc na 2 ans, donc tozwaki tozwaki bamusicien ya biso moko, bayembi danger, babini danger na bagénérique. Bamarocain so azalaki awa, abeti danger, mani abeti danger. Donc so tozwaki mbongo, tosomba bamusicien nde biso basombaka, azwi yaka, azwi yaka. Basomba bamusicien bazala. Bazako oyebi yango te, basombaka ti amuna ndeni yo osola moto azoma desa pesa ya orchestre na atianga poa. Boye so aza na mbongo na ye, asombi bamusicien. Yo bino bozangi na bino mbongo osomba bamusicien, problème nini eza na kati? Bana lar te, balingi mpe mie na mbongo te, abe alar te, mais tokosala nde bao basalaki te. Non, frappe en douceur, pas trop de grima, pas trop de blabla. Comme miel azwa mpe mwa orientation, bavie na ye nde babenda bapeti akadre bango, bapesa mpe makambo. Apesa mpe makambo. Lelo Miel de Son abwaki album na ye, bato ebele bazelaki Miel de Son abwaka Miel de Son, ndira lala Miel de Son. Miel de Son abwaki album. Avant Miel de Son abimisa baalbum, ebimaki le 18. Biso bato bato bandolobaki Miel de Son abimisa te, obanga na ye, Miel de Son akobwaka te. Le 18 soki banani oyo omoni ke c'est bon déjà? Te, franchement, napesi mbote na ve nanga Crete Kabeya, plus important que le compte bazala bango tout donné na bona fraîcheur na tout Lubumbashi. Nakendaki le 11 décembre, nazongaka lobi, lipasa aza témoin, aza wana, lipasa aza témoin, nazongaka lobi. Donc mama le 18 nayebi te, te eza vide te, ezaka préambule, nayoki elo te. Motema mabe. Te, muna po nini babolingaka vérité te? Nyonso ya vérité, franchement, ye mpe oyo edenga nayebi te. Lemo le 18 nakipa date ezalaka moko, tondozela mokili, ndozela pendant 2 ans. Le 20 décembre, c'est Miel de Son. Ipupa album international. Oh, te da biso da liboso ti. Ya oti obimisa le 18. Te, nayoki yango te, nayoki yango te. Motema mabe. Oh, Nzambe na ngai, nayebi te. Dadju eza na kati, banzembo. Ozalaka mayele fort, ozalaka mayele. Fala biso de soki batokosi ti. Fala tobimisa Tokos D. De te, nayoki yango te, nayoki yango te, nayoki yango te. Motema mabe. Oh, Nzambe na bavérité, bandeko na nga, franchement nayebi yango te, abisa da kala. Loko oyebi yango te, Héritier Watanabe oyo azalaka pembeni moko. Tosola préambule. Héritier Watanabe auti obwaka album. Tosola préambule. Mokili banozela bango te, mokili banozela préambule, mokili banozela préba oyo otangana te, mokili banozela préambule le 20 décembre. Préambule soki ata mwana moke, préambule tosali ndeni. Ndenge abwaki koto oyo JB Mpiana, mokonzi, Héritier Watanabe abwaki JB Mpiana, mokonzi ya bawenge. Koto toki Miel de Son abwaki kulutu Werrason. Miel de Son aza descendant ya 5 ikona minene ya mboka oyo natangelo: Papa Wemba, King Kester, Vincent Tabu Ley, Reddy Amisi, Werrason. Olobi? JB Mpiana. Bravo na biso ya Wenge ti. Toboya ye te. Soki osali asali kasi alobi kasi so na baki na JB. Moto abwaki Héritier Watanabe, mokonzi ya bawenge. Koto namoni mia deson nayoki nzembo moko abwaki kulutu Werrason na jeune. Connaître vie na ye mabe eza wapi? Mabe eza te. Papa na ye ta reconnaître ye. Soki mo reconnaître moni ya soki moni eloko boma biso na Congo. To tobosanaka noki. Tobosanaka trop. Eh nga nakoma na nga lipasa, nakoma na nga lipasa, mais oyebi ke avant ma lipasa ozalaki na motu moko boye wana. Nde yo obosana noki le 18 mois ezalaki afala abimisa na Héritier abimisaki. Date le 18 eza na calendrier. Evemi ezalaki moko le 20 décembre préambile. Na eso vérité. Le 20 décembre préambile. Bato to otanga wana bapesa mpe bamisala bango toyokaka biso yango. Nakende na malemi na edo na mosusu na monto okende bien te. Générique ya Innocent na Fabregas oyoki yango? Obi? Innocent na Fabregas générique. Innocent mais pas Fabregas. Innocent na Fabregas basali featuring oyoki? Te naki te. Angera ngera na bangera ngera sana ba mosa ba ngera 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 makambu angera ngera nde makambu. Sa image, sa image vacuum, vaccin côte pouf. Kumba déplique oyoki? Te bon franchement so na bi na waki te na kosi. Moi nazo na ka hein eh na kiti na aéroport nazo na ka na taxi. Naki ba chiki générique déplique après ba yocha ya biso. Bon na yoki yango ya likolo likolo mais France na temps ya yoka pomba. Ah mutu na. France na temps yoka. Sans polémique, sans polémique. Na car wana otambola so okiti na car na baterrasse Fally azobeta na baterrasse Héritier azobeta oyoki ya bango te. So babeta biloko ya kala na miniti oyo te mito ya préambule ti ndongo olungu oye mpenza ofuti batransport nokoti awa seke makambo eza. Topesa album combien d'étape po edécoller? Topesa yango combien d'étape po esila nango? Te, kopesa yango temps edécoller te mpe esila te. Moni préambule ekotikalaka génération en génération. Mwa disque oyo mel akobosana yango te na vie na ye. Ata asali 7 8 disque yo wana esa yo, ata asali 7 8 disque, préambule abosi mpo ani eza liboma vie na ye liboso nyonso. Eloko moko moni génération oyo oyo ozomonaka na terrain bakoma ayembi mama alambela ngai elambela ngai azuma nzoma veredi akoti na kati. Okima on Héritier Watanabe. Yo dasola tosola na répondre yo akoti nzoma veredi na kati mpo ani moni banzoma veredi so tiango lelo omoni oko ebimi lelo yango eza koya mpe préambule génération oya na nsima bamie de son so ayemi nzembo na ye pata nzembo Fofo Konzi abambi ta epesi nzembo préambule kama mona biso lelo toa le 25 décembre moni préambule banozwa banzembo préambule ndambo nda batia banzembo na bango epesa banzembo. Donc kozala teke esila lelo bien te. Donc eza génération en génération. Zwa mpenza temps muna bamoto lito, zwa mpenza temps fanda pozoka nzembo moko moko eza na besani te te donc comprendre. Donc deux afandaki ya kosala bafilm te, ya kosala théâtre te. Musique yango mpe neti echange lelo. Fally Ipupa mpe ardo change musique yango. Musique ekomi ke faut tobina rap, faut tobina babiloko mo na kati. Nabi ke na musique ndenge tosola mia deson, nabi musique ndenge tokende. Bozoya bato moko boya propre te. Te, na musique ndenge tokende. Eza epa ya bango te. Tosola préambule mia deson bazotanga wana basala mamu na bango bo basala. Tosola nde préambule emaki le 20 décembre, toa le 25 décembre, 5 jours. Na TV konte mpe boyembi banani na kati? Obi toyembi bamillionnaire. Neti banani? Omoni na mokili kozala yenga te. Moto apesi olo olipa kuna ozwi nzoko bwakise lokola batrésor pour tous les millionnaires ya kilote bade. Merci Mbokani, bafofo konzi, baclet kabela plus important que l'école ta batio de baforme ave na papi Kongolo. Bato otanga wana abwakaka ye papi Kongolo. Donc toyebi bata danger. Promotion mpe bosime promotion ezala makasi. Oyebi président Kuya ve na nga Jano Binano Kuya na avant ta bato oyembi. Donc quartier mpenza ta tokoti topapi, quartier mpenza ta tokoti topapi. Mosusu mpe ezala bayembaka na bango apesa elo te, mais tobimisa nano après toyozwa mbongo nsima. Wana bango biso te, biso osala yango te. Biso mpenza oye mpenza mais eza ndene quartier sine ta apesi ta topesi kosala fantiki te. Clip tozwa yango kan? Da semaine tobada toba mwa trois clips mo boye déjà. Donc semaine tobada baclip da tournage ya baclip da station tosali audio ebingi kaka na baaudio basavoure. Donc oyo bana ndenge mabe te lobi nabetaka mwa tour taka ya nabetaka mwa tour ezala kaka ah donc générique angirangira to babina mais dasi bayebi te. Donc babina, donc bina wana ndenge okuteli yango na ndenge ozoka instrument ebeta eso bakota baimage baclip nde bacomprendre ah te muna. Omoni kolongola Wera, bajibe bazekwa, bato babina su te. Générique ezala su te. Ebele babinisa bato na mboka. Te, ah, baza te muna bati, bato babina su te. Bainosa bazobinisa bato awa, yo mpe bapesa yo, yo moni yango te, kaka bino bobinisa. Bapesa ye, kasi bapesa ye, bapesa ye, tosolaka mpe yambi. Promotion, c'est bosime promotion obi producteur déjà aza te, mais de so osime promotion, producteur aza. Jésus Christ de Nazareth. Promotion, Jésus Christ, promotion, promotion bosime. Na maboko nana mpena bakanga yango, tokosime ntina suka. Omoni me na Wenge abeta deux chants, atia fait de détresse na touché jour, epesa oyo epesa promotion makasi, mais ezala na orchestre, bato avec biso de la forêt. So oyo ya ye moko, ngai na kotia ngai oyo j'aimais mama akupe te te, nasala yango te, tosala promotion. Eza mpe bien. Okozonga lisusu, moni oyo ebulu, dans 2 ou 3 mois okozonga, okocomprendre. Biso tolinga nde promotion eza makasi, mpo biso olingaka boye, mwa bango nyonso babimisi, tomo Miel de Son abimisi, bato ebele babimisi. Ngai ndo oloba ngo, Miel de Son abwaka, toyoka pe to nayoki album na senti ke Miel de Son ayembi par rapport nde tondozela. Te, kote koyemba, kosala aventure te. Moni bato kaka bamiel de son, bino baba pandisa. Nga ata 4 personnes déjà natuni bato avant nasa émission, nayokaki na nini, natuni ata 4 personnes, yango bokende ni moto ayesinga ke te Miel vraiment ayembi. Nayoki ba Miel ayembi yango, nayebi ke lelo bino mo boza na kati ya nini, tokóma te ke o tozangaki eloko moko boye, yango album edécoller te. Est ce que makambo yango boye bosinye nyonso ndenge ezala? Tozanga eloko te. Na ndenge atiaka boye nyonso ekoti. Na récapitule, atya ndeni. Ndenge atiaka double. Te, a double revolver, so toraté a tozona oyo ti. Eye mpe. Sala boye, baya na ba oyo eza asambela. Kisi yango mpe soki ekota esalaka, kasi double wana ekota esalaka bien. Asambela makasi. Esengaka makambo wana. Aza famille chrétien, mama Kapinga Christine asambela makasi mpona mwana Miel de Son, donc ayemaka mwana banani. Obi kasi a double. Yango banani? Abi oyo ezwi ezwi ti. Parce na terrain akuti baalbum ebele. Na terrain album eza te muna, Nzambe na ngai. Osola ya mo bavérité. Eza te, otambola faka na moi mpo olanda mpe pongi ti oluka bosomo, oke mpe bakotema to abimisi mpe okela bakosala émission na bango ti ti oye awa, seke makambo eza awa, terrain eloko eza te. Topakolaka vérité, maquillage te. Bango si bamisie bayebana, bino bamisie no bayebani te. Olobi? Bango bamisie. Kasi bayebani, bauta na baorchestre de babeta beta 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 ti. Sikoyo biso tozwi mpenza, yaka fana chere, fana Ricardo, yaka bapesi makambo, so baoyebana préambile. Est ce que ntango ovandaka mpe na Miel de Son, Miel de Son atalaka mpe, atala basale baFabregas babulelo, tobeta na France, baZénith, baFally babeta, baFerre babeta, banini, Miel de Son mpe abulaka? Lelo bato babeti otanga wana, bango babandango. Bango babandango te, nabika mpo na génération Miel de Son, totie na génération. Yo otie na génération. Cinquième génération to quatre. Yo otie na génération. Yo moto oyebisanga. Yo moto oyebisanga, yo totie na génération. Aza na génération oyo aza mboka misala Miel de Son. Abulaka mpe lelo basala minene wana lelo na orchestre na ye moko. Tokobeta yango mpe moto abetango aza na te na génération yango tya wana, moto abetango aza te na abetango. BaFally babeta basala minene, omona te baFerre babetaka. Bango babeta. Akende nde mikolo oyo. Bape basiso beta te. Fabregas nde ake. Bato banda yango batabule babeta une semaine Olympia plein na bawenge, baza bawera, baza batabule, bake bawera, baye babeti, bape babeta, babeti, esili mpe te, nzela poto mpe esili te. Tokobeta mon génération tya baFally banani ka bango tia bona nyonso abeta, tobeta nyonso aza te, ka Fally namona mpe veso mpe bawenge boye, Ferre babeti, esili na lisusu nandenge mpe na bien na biso abeta. Akende. Akende na abeti te, babiso mpe baganga na akende, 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 akende kuna, akesala baplayback, abeta te. Merci. Tozalaki awa vraiment, lelo eza yango journée ya Noël, tosali descente awa na résidence chez Miel de Son, tomeka kosolola par rapport album oyo ebimaki le 20. Mais ngai na osenga bato baconsommer album wana, bokende vraiment na Instagram ya star, bokoti na kati ya YouTube nde bosabonner, mpo album wana ngai mona tie litoi nayoki, faut beta Miel de Son officiel. Ngai mona tie litoi nayoki, ma na sentir ke mpo ngai azala wana basala émission, nalandelaka nanu combien le featuring, ayembi na nani, ayembi nini, ayembi banani ya mbongo, ekoma okonte oka, ah, Fally ayembe motu, Berite ayembe motu, ayembe boye, mais deso ayembi nani, mais asanti ke ayembi mpe bato ya mbongo na kati, mpe album eza bien. Ngai natindi bato bokende boyoka, botia matoi, bocomprendre ke Artiste ayembi, donc oyo apesaka biso na maison mère, yango mpe apesi na kati album na ye. Mais tosenga kaka nde promotion ezala. Okoyebisa bafanatique nini oyo par rapport bato baolando nyonso, baretenir nini par rapport à passage no na kati ya Congo France? Ouais, Congo France kitoko, mona kitoko. En tout cas, bafani tout ya Miel de Son, Mboka Misara kaka ye atiaka solide. Bosabra bono préambule. Atiaka nini? Atiaka solide. Boya solide. Mboka Misara. Solide eza nini? Solide eza kosangisa, j'espère. Peut-être bino botanga trop, donc tozala unité, tozala bomoko. Oza uni? Oh, to unité. Batuni yo makambo nyonso, oboyi. Pesa bamongo, toza unité ndeni. Na bamusicien. Nazala na mbula bokeseni, nazala na la miel, to unité. Oh, na reçu nani, tosola bien na vie, so jibe piana. Merci ya papa chéri po akoti, atali, abwaki le roi de la forêt, donc bacomprendre. Bato baboyaka boye, eza moko mosusu batieli kaka be 3 500 $ boye. Ntango ozoboya bamisia, batieli 500 $ boye te, omofinga nusu miel. Combien? 500 dollars. Junior fa congolais, nga alenga moko te na fa nga na mbongo, naza pema na mboka misala. Badédicace no, tokabwa na biso na okoloba na bato nyonso nini par rapport album ndenge ebimi, mpo tokabwa na biso? Ouais, ya liboso na remercie Nzambe na temps mpenza azwaki donc biso tu. Moto abeli aza te pendant 2 ans, mpo eza alongwaki, moto mpe akufi ne aza te, mpo ezalaka o te. Donc tozwa mpenza temps 2 ans ya préparation. Merci mon boss Miel de Son. Nayeba secret na yo te. Jour mosusu tofanda boye, pardon, apesa badédicace. Ah, toyesala clip ya vie na biso Trésor Mputu, toti Maluku, osala na Maluku, tozonga, tokoma ba 3 heures awa. Ah, président, okoti ba 3 heures, bofo asala émission na kaka ndeko nomo mpe aoya anga te, telefone alala moke. Tokoti 3 heures, so ayela mosanga nata bo 5 heures, biso na palais noka libanda oyo miyi bakoti boye, nata boye miel 5 heures, mais odi 3 heures atravaille na comprendre etalingaka mosala na ye, donc aboser. Donc vane wana ekawokaka te, akoyeba di nzembo te botata mpo balilo mosusu bavoix ekawokaka bango, yelanga mai namela, voix ekawuki 3 cha 4 cha bango bina ebele, mais Miel de Son. Polémique ntango wana oya boye, ekomi émission ezalaka polémique. Te, muna. Bo bamisia mingongo ekawuka bazala. E bafo bachantanga ye vosunga bato ebele na Wenge. Mingongo ekawuka. Te, tosola préambule ko tikaka fo mafana calme. Pesa bambote na. Ouais, napesa mbote bato to balinga Junior Fa Congolais. Préambule na bino yango wana, monde entier, mokili mobimba, préambule yango wana. Donc bosavoure, obetika Miel de Son fils, bokotikoti. Donc semaine tobana déjà baclip ezoya maleme maleme, moko moko, 4 ti 17, po toata mpena mingi te. Nde ebimi lelo le 20, donc bozela po 3 4 4 ans mpo mosusu eya, eya baforce mosusu. Napesi mbote mpe ave na nga en titre de baforme na poto, Junior Loboko, aleka ntanga, aleka tange vie na nga, Shadeke Mazinga, Levite la miel, Jimmy Kimbuta, Fofo Konze, Trésor Mpotu, Tour Emaga, le millionnaire en culotte, Luyindama Christian, na mosusu wana, Dieu merci Mbokani, mama Nzambe. Contact? Ouais, numéro contact eza, bato baluka biso, eza plus 243 085 1616, plus 280, plus 243 85 1616. So obenge, ozwi Daniel Mantoto, demisa biso ya groupe. Merci na mona bajoue na batutu bana na biso. Donc préambule yango wana, bofete, bomela ndenge ezalaka na bosa te, lipasa bambongo liso ya mokonzi. Merci, tokomi na biso na suka, tosisi na biso émission awa. Merci na Canard oyo azwi biso image, merci na monteur na biso Christian Toure Mokendi Bogar na Luketu. Merci na Seigneur Jésus Christ oyo abateli biso lelo, tomoni journal Noël, so tomoni so ya bonne année, osala bien. Nayebi na makasi ya Nzambe, souffle de vie opesa biso, tokomona yango. Boconsommer album ya Miel de Son, botia litoi, boyoka. Ngai alinga nde boye, babimisi babimisi, tobanda siko polémique ya nani eleki, ya nani esali boye, na ovandela yango na plateau, nayoka yoka. Ndenge mabe te, ndenge mabe te, monde entier bandozela préambule. Merci, bandozela préambule. Tokomi na biso na suka na bato ebele balandi biso, mama Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo, nde na boma musique. Moto mwa musique aza te, musique ekufi na te, kufa ndeni? Oh, musique ekufi te, musique eza. Bongisi musique. Bato bongisa musique, bato banda liboso ti bato bongisa musique. Sikoyo yo mpe luka ekeye bien, mpo soki obebisi yo nde obomi. Musique ekufi te, musique eza kitoko. Merci, tokomi na biso na suka, tosilisi nga na bino, très kitoko, merci. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site. Kolo masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.